Famille libota toko tato kota. Makambo si e koti bande konanga. Famille libota bisika nyoso bolandaka Etoile Lumineuse TV. Bokota nanu to ya kobeta masolo, bokota nanu to ya kosolola, bokota nanu to ya kosala ba analyse, hein, famille libota, famille libota, famille libota de Bellevue Kandi. Famille libota bisika nyonso bolandaka Etoile Lumineuse TV. Bokota, bokota, bokota. Bozwa nanu bakiti bo vanda. Tango bo vanda kawana, botia ba mama ina bino, botia ba mwa jina bino, botale la pe ba air. Soki bo moni kenan eza nango tongo, bozwa nanu biloko ya kolia to tia na mesa. Wana tozo lia, wana tozo milaka. Kote mosusu ka ndenge to sala kabande kunanga to sala partage. Partage na biso ekende na ba ami na biso, ba collègue na biso, na ba connaissance na biso. To sala penza partage ya video oyo pour que esunga surtout ebele ya bato. Hein? Bande konanga eye somo. Mama Anne Teresa aye somo bande konanga na niveau moko pa possible. Toye bate, na mini toyo, akomi koluke la belle vie, nini. Akomi koluke la belle vie, nini la famille. Souwe na ye to souci na ye. Ezaka ndenge lelo amona souzi a existaka li susute. Souzi aza li susu na mokilite. Yango azo luke la pe belle vie, kandito eza nini la famille. Eo leke langa, makambo yo penza ekomi koluke langa. Et surtout komona lelo apparition ya mama Teresia bande konanga yeko la kisabilo ko ibele nde donc zoka ne, ndenge dati mwana ya papa dadi na biso abimaki ayaki koloba ça confirme moi beaucoup de choses ezana bakango susu tokobomba lisusu te la famille tokobomba lisusu te koyo kaka mama Teresia lelo la famille déjà ébélé à makambo et ko se confirmer. Donc ti to mona ki dati ti ébélé à batulelo ba finga dati c'est que batu o batinda penza dati wana ezande ba mama Teresa ye mama Teresa penza nde mutu atinda ye yango dati a kota ki pe sur les réseaux sociaux pour na koya ko manke la patronne ki Bellevue Kandi. Est-ce que na niveau ya mama Teresia ndenga za boyi mama oya bota mama oya za na bana mama oyo azo bate la réputation na ye pe réputation ya bana na ye est-ce que akoya ko encourager premièrement makambo o dati ya sala na réseaux sociaux to mona papa le ki a dati ya yaki a tomboka ki makasi ya sepela ki te na acte o dati ya sala bande konanga ata soki bela ki ye Bellevue Kandi azana mabe na ye to azalaki na mabe na ye bande konanga en tant que mwana il faut to ye bakandenge nini ya olobelaka mikolo okoki jamais kokota na mikolo kabo eka neti dati ya kota ki bande konanga akomi kolobela Bellevue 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 bongo ezalaka te et d'ailleurs hein la famille de mon côté Mama Mae 2024 Gav Care to Yelibino solution. Bon aba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gav Care to Zalina solution. Yo oyo okota menopause atana 65 ans na Gav Care oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binote faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Osa ya mwasi e kimayo qui m'a bali et telemaka bien te awa yo kayango et telemi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gav Care ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli telendenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire yeah ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman kaka na 2 jours ya pamba au moni changement total. Bonne maladie ya tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobico et zali, perte de poids, sans okota salle de sport. Kisi ya injection, pe comprimé, na Gav Care, bikalibela. Olingi okima, suki pe mandefu ya pembe, benga biso na lombango, po awa, zali na solution moko durable. Ba produit na biso.
biso nyoso ezali 100% naturel pe esalemi naba plante naba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo. Gavke, gavke, ndeli kambo bandeko, gavke, rememeli biso, biloko aki, toko wapi. Biloko a toko, c'est la famille. Tolanda video na biso ya gavke, so yozana posa ya biloko bandeko, nanga numéro na bango ya ngowana yoko takaka, solola na bango, bazalaka na bango, en ligne 24h sur 24h, nandenge moko ya bien, baza ou service na bino, na système moko ya bien. Bandeko nanga, na kote nanga kandenge na bando loba. Hein? Nga kutu, selon moi, na bando loba, tango leke chou kwa ya ki kotuna. Mama na biso Teresia, komedia na biso ya tongo, atuna kie makambo adati. De mon kote, moi je me disais même pas, je me disais même que non, na minuto yo, mama Teresia, arola ki sa penza maturite na yena système moko ya bien. Ya rolobake non mwana azaki peut-être na ba raison na ye mais façon na ye alobaki alobaki mabe parce que mama Teresia wana un mosu avant to ya ko sala banalise na biso to tomitia kananu na place a moninga admettons si c'était mama Teresia oyo dati a côté la ba réseaux sociaux pona ko ya ko sambwisa je ne pense pas que mama Teresia lingaki a sepela quel que soit mabe na ye na ko yeba mama Teresia aza deja mutu moko azaka na muno kwa makasi na minito yo elingaki einda mabe mama Teresia alingaki akota ba live na ba live pona kopekisa dati mais soki aza mama mama oyo apesaka exemple malamu na bana mama oyo azo bokola penza bana bande kunanga mama oyo 100 kilo eloko peut-être alingaki aloba non dati aloba ki mabe ndenge akendaki nango pona kolobela Belvi Kandi akendaki nango mabe bien qu'elle a ses raisons mais alobaki yango mabe trop simple batu balingaki babetela ye maboko tomona batu mosusu les abakuk babenganga balobi te mama bilo mosusu to encourage te mwana wana dati alobaki mabe soki mutu alobi mabe biso peto ya sur les réseaux sociaux pona olobaki no mwana wana alobaki mabe mais ko mwana lelo bandeko nanga réaction ya mama Teresia bande konanga ekomi ko kamwisanga to zwana nu makambo adati to tia mupanzi to koti siko na makambo keno kandenge mama Teresia zo tambola nango o Belvi Kandi azwi mobale ya batu Belvi Kandi babali ye na kunzu Belvi Kandi ndenge azaboye azande na mobale ya batu eza mobali ya ye mokote epi mobali wana il paraît que mobali wana aza mobali ya kamaradi ya mama Olive. Yango place nyonso makambo ezo bima. Donc, mama Olive nde mutu wa otinda ba mama Teresia nyonso. Mama Olive nde aza na sima ba dati nyonso. Wana kutu toko yoka lisusu. Mosusu wako ya. Donc, ba ya kapo na osambu isanani. La patrona. Poutine de l'écriture Belvi Kandi mwa sinzambe. Mokili mawate, mino nyonso, kapo na Belvi. Boyaki awa na dina na la douce. Boyaki awa na irsi di pechanga, ba repondra a binote. Boye koya lisusu na Belvi, kandiata bino moko. Tolembagate, men el mosu tolemba ko, el mosu tolemba. Mama Teresia, na zongi la yon nanu. Kandenge o loba keno, Belvi Kandi abima na azobima na mobala batu to babala ye na kunzu na mobala batu mama Teresia totala na nanu bien vanda penza place oza ya kuvanda to beta nanu masolo ma Teresia soki mobali wana alingaki yo mama Teresia ndenge to yebi yo ndenge otambola ka ndenge okendaka mama Teresia olingaki oboya mobali wana olingaki oboya te na ndenge to yebi yo. Olingaki na yo obo ya te. Kutu, olingaki o ndima na yo na pete penza ba pete nyonso to lobaka. Olingaki o ndima na yo. Me mutu na mutu, nga na lobaka toujours et encore ke no. Mutu na mutu azalaka mba chwa na ye.
mutu na mutu azana baguna ye. Mais ce qui est mobali au Belvi Kanja sepeli na ye, a préféré na ye kozala na mobali wana. Mais toti kaye, aza mobali aza motema a sepeli na ye. C'est ça. C'est quoi pourquoi ya Belvi au bando soa kayo? Lelo oya kobimisa ke non, Belvi Kandi abimana mibali 10 ya théâtre. Kayo moko na munoko na yo, Belvi Kandi aza lele. Kayo moko na munoko na yo, Belvi Kandi alinga yo. Kayo moko na munoko na yo, Belvi Kandi abimana mibali 10 ya théâtre et tu es prête ya koya kobimisa bango sur les réseaux sociaux. Eh, mama zala na soni. Ti ndenge comédien na biso Suzi akufa. Azo kufa na kombo na yo. Ebele ya batu kutu, ezaka chance. Oyo kutani nango, paske fami wana ya Suzi bantu eza neti ba fami mosusu te o balandela kama kambo. Soki fami wana ya Suzi bantu pe ezalaki neti ba fami na biso, ba fami na batu mosusu wazalaka batu moko wa matata. Na minito yo, balingaki ba memayo musika. Na minute okuto ta kokoto okoto na ba réseaux sociaux okota kate. Olingaki na yo obando kota kate. Parce que ba famille mosusu elingaki ezwa yo penza likolo likolo. Mais quand dengue capitaine na biso ya léopard azoloba. Il y en a de Dieu mama. Nzambe ye mo kwa yebi. Enzalaka bongo. Suko osila ni na Suzi, lelo Suzi. Azali susu teba kunda Suzi. Lelo bandi siko na Belvi. Yo eloko sala kakeno, osala kanayo na Belvi TV te. Oyebi yango mama. Obando sala kuna. Babando bengi sayo. Siko mabena yo ezalaki, soki bao sala, eza filma sika, bao tourne, yo zo zwa baide nyonso ya Belvi. Yaba repetisyon nyonso bao sala okendo, kope sango bisika mosusu. Omona ka filma Belvi ebimi, kote mosusu pe filme wana ebimi, ekomi ba filme moko ya kokokana. Ba yeko komprendre keno, yo mtu wabandozo waba histoire ya ba filme, ozo kendo te kango kote mosusu. Yango Belvi abengana na albengana yo, yango Belvi abando abenga kayo lisusu te. Mamae 2024 Gavker to yelibino solution. Bon aba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gavker to zali na solution. Yo oyo okota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis. Kosa ya mwasi et kimayo qui mobali et telemaka bien te awa yo kayango et telemi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli telendenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman kakana deux jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa ozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo. Wana bandeko nanga to bando loba yango Belvi Kandi benga kaeli susu te yango famili bota balinga kaeli susu te parce que makambo mama Teresa bando sala ata soki oke wapi place union son tokendo sala soki ozana ba comportement ya bongo ba ko benga na yo kaka comment ça fait-il que ba bengi yo na groupe mususu oke kuno jouer ka ba film ba role ba to ba jouer kuna yo po bimisi ba role wana oke opesa ngo place mususu eh mama. Siko lelo moteme swa kayo, moteme sala kayo moto.
Ndenge belvia benga kayote. Yango lelo penzo la muke lobi ke no il faut kana sambu sa mwa shoyo. Yaya, yo poza mama 100 kilos, za na beauté. Premièrement, quand ndenge belvi kandi o lobi bien, ata soki za ya solo za lokuta etali bisote. Ata soki belvi kandi babali ye na epa ya mobala ya mutu. Un homme marié abali belvi kandi. Yo poza mwa si, babala yo to mona to totala. Quand nenge lelo belvi kandi ya komi kokoma ba film na ye ya komi mutu mutu ya koti ya komi mutu mutu ya koti ya komi ba film pe zo tale mana niveau moko pa possible yo poza mwa si. Bilo nyoso belvi kandi za nango yo poza nango la kisa biso ke no oza penza mwa si. Yo pe fongo la chaîne na yo ya YouTube, yo pe banda kokoma, batu pe ba juaka, batu pe bata la ka ba film na yo to bete la yo pe maboko ya ya. Eza nini, kotula tonde nini ata yo moko. Yango batu mosusu la famille, eh? Soki bazo kokana bango vite bazala kaboyi. Akomi kana jalousie moko mal placé. A monika evolution moninga mosusu yezo soye na motema. Sikoyo ole ata atu na mutu sikse na yo eye ndenge nini koma sa fetil ke ozui boyo ozui boyi. Ye wana nyonso na sambu sa ye kaka na bebi se la ye reputation. Ya ya, kan denge ozo bebi se la belvi kandi reputation. Kan denge o sala bi sala sala na yo ozo le ki satan na yo. Mutu o ya zana itwa la nzambe. O mata o kita to kombatra ye ndenge nini. A otika la na ye kana itwa la nzambe. Na minuto yo, belvi kandi azana ye na itwa la. Aza na ina etoile olinga olinga te aza mwana nzambe. Donc oko simba yete pe oko koma na niveau na yete. Yaya, bolongwa na ba distraction boza nango. Kandenge boliaka ba mbongwa mama olive bokendo liaka ngo. Belvi kandi aboy na eko lia mbongwa mama olive alobi nga pe na za mwasi, na za pe na mayele na mutu. Na luka mbongo na nga. Mama Teresia, eloko ezo donc ezo tungisa yo mingi na motema. Eloko o ezo betisa yo motema mbangu mbangu eza ozana loko swa mbongo ma Teresia. Tika ba makambo wana e osunga yo te. Ozo kola. Hein? Lelo oyo soki Nzambe azwi mama Olive wana bo telemela wapi? Yaya. Bablo mosusu ba changeaka ko. Ata yo moko na age na yo. Ogombi kana kombo belvia sala belvia kenda belvia mata kita. Ekomi ni. Tika belvia kandi kimia please. Tika ye kimia. Mama oko kiko sale la yata 10 emission. Ata oye lelo bimisi ke belvia kandi abimana oyu. Belvia kandi abimana oyu. Bafan na ye ba linga ye ba lela ye pe na nivo moko pa possible. E pi biloko o sala. Lelo o sala ngo epa ya belvia. Meto ye bi keno. Un jour, le loto lobby, so ki moi moto epeli entre yo na Mams. Kande ngozo na ba réseaux sociaux na lokuta na yo, na kombo a Mams pe otambola na ngo ka bongo. Yango na eko senga na baba kuku. Bato a bongo neti ba ma Teresia, fo za la ka keba. Parce que le loto mona, ba makambo nyo sezo bima. Ba mama top baza wana kimia, ba mama ebakata baza kimia, ba mama Marie-Jeanne baza kimia, ba mama Marie-Hélène baza kimia. Eza teke bango baza na mino kwa koloba te baza nango, mais parce que ba upe sa respect, ba yebi realite ya vin denge zalaka. Misale si la hormono ba no sa la kote oyo simbi li susute fo chanje. Siko yo, so ki oza deja moutu ya bia. Ya ho bo mona ka batu mosusu a rovanda 2 ans, 3 ans, misale ezala rate. Batu bazo boya ko zwa yo. Pourquoi? Parce que oza mutu moko, oza la kana sekelete. E osa la pasi. Ma Teresia, mi pe sa respect ki mukolo. Oza ya ya. Oza ya ya. So ke zari yata ba Marina laba. On allait comprendre. Tolobi ah, bango ka men. Me yo ba generation na bino wana, beza ba generation ba mama via. Mama via wana to mona ina ba emission te. Eza ba ma generation ba mama top. Eza ba generation moko ba mama Marie-Jeanne. Boza ba generation moko. Bo mi pe sa respect. Bo mi pe sa respect. Bo mi pe sa kilo ya ya. Hein? So ki moutou a o finga yo. Yo kende kaka. O si la nana moutou wana.
Koko ta te ke no Belvia zo tinda batu. Belvia tinda ka mutu te. Ata ndenge nga na osa l'emission. Belvia tindi nga te na osa l'emission na ndenge na nga bandeko na nga. Paske bilo mosusu yo sala pasi. Je suis Abakouk, je suis famille libota na zalaka partout partout. Mais ce qui na moni, na minito se ke zalaki ke yende mama oyo. Azo finga na minito to lobas mams. Na linga ki na kote la pe mams. Parce que babilo mosusu esala ka pasi eza bien te. Mama Marie Jeanne, Mama Marie et Mama Anne Theresia. Il faut changer. Eza bien te. Oza mama mokolo zala exemplaire. Na ndenge moko ya bien, mi pesa kilo, mi pesa respect. Mokilioyo ba mi pesa ka respect. Mokilioyo il faut ko yeba ka ndenge ninya o vivre kana batu. Vi oyo eza na ba surprise. Mutu oyo azo pesa bino mama yele bo kendo sala bo na ba réseaux sociaux bo kendo sambu sa kombo a Belvi Kandi. Yaya, lelo pe to lobby. Zamba ko ki ko baluka. Ko balusa mokili. Ozala somo. Ne, babilo mosusu bande ko nanga to tika. Eza bien te mama Teresa, tika ba makambo wana, tika ba makambo na yo wana olingi o sala e ko botela yo ba makambo moko na future. Er mosusu oye bata place nini ya onyata makolo na yo. Wane zaka konsene ye kopesa yo. Vi ya lelo eza vi moko. Zala bien na batu. Bongisa na batu nyonso. Hein? Mama Mae 2024 Gavker to Yelibino solution. Bon na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes, Gavker to zalina solution. Yo oyo okota menopause ata na 65 ans na Gavker ko simba mwana e bongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Ko sa ya moi si e kima yo qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli telendenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman takana des jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa ozalina solution moko durable. Ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo